nga bato ba mbongo na Kinshasa ba capture ba tindelinga naza na photo na mutakala et puis na loba na lobanan na contre les balles à retata na sepeli rita bali c'est bien à Bali c'est bien, moi c'est pas mon problème, je m'en bats les couilles, ça ne me regarde même pas, je m'en fous. Qu'est-ce que j'ai assuré? Est-ce que t'as linga na oganeni ni bala ngo balobeli yango na TV5 Monde biso balobela biso to lekana ba TV5 Monde yo ti okufa o leka jamais na TV5 Monde ni bala ngo balobeli yango kana Facebook et pas ba zairwa oh non ezaki d'abord voir mobali oh non eza Grâce Mbisi nga lobi oui eza maman Rachel bébé star la sexy la femme du boss. Oko pesa nga ba titre belete nangina yeba soki eza Grâce Mbisi nga bime mama papa yo bengi soki moto azoloba déjà que eza la sexy maman na bébé star c'est que eza Grâce Mbisi mama abandi kofinganga yo ndumba zoba kisenge abandi kofinga nga maintenant boss a la sabine numéro à Londres Bozela parce que na lobaki na ko bomba ngote pona nga moko fona lobango na communauté na enregistrer numéro na ye na enregistrer ngo na commis Londres Bozela na enregistrer ngo Bozela na bimsa bino numéro yangoyo c'est là, pardon. N'enregistre en haut parce que Nazana pose ça en haut et c'est très important. Yango numéro. J'espère bon mona, bozo mona. J'espère bon monnaie. Numéro à Londres. J'espère bon monnaie, hein. Bon monnaie, non? Voilà. Numéro est bien, na numéro parce que je m'en fous, je m'en bats les couilles. Na petit numéro parce que je m'en fous. Nique sa mère, je m'en fous, je m'en bats les couilles. Je m'en fous. N'enregistrez la commune Londres parce que na yebi oh non ça na numéro mo. Formez-vous avec ce qu'il est mieux. Naebi non ça na numéro ngo. Numéro ezo benganga, ezo lo balanga e, o ezo azo finganga nan. Azo finganga ndumba yo boy oza jalouse ce qui rita bali oza jalouse o sali ce qui live na les news star ozo lo babilobela yo obala kate oza etula. Alobi mwana mobali azoloba lokola mwana mwasi na bengi numéro to wakati nga na kati na raccrocher appel na bengi na numéro la ngai fixe ndako na yoki bonsoir numéro na moni eza numéro ya oncle ya Rite Désiré ce qui désiré noko désiré oncle ndeko Marie Msamo bonsoir numéro yango bonsoir voilà bonsoir numéro na ye yango yo bonsoir numéro à oncle ya Ruth ya ndeko Marie Msamo numéro ya oncle na ye yango yo bonsoir voilà na pesi yango na internet parce que bango moko nde babenga nga na sengi bango babenga nga te afinga nga badi kofinga nga nyama ndumba okoma osana obalite Rita Bali osali live na les news ozoloba ke obima na Manix oncle Désiré na ofingo te parce que oza mwana mobali nasala bandeko na poto awa na bandeko 5 ya mibali nakanga moko mwana mwasi na respecta d'abord mwana mobali mwana ono soto babengi mwana mobali na respecta kaye parce que nana bandeko ya mibali 5 ndeko nanga liboso ya mobali aza na 37 ans
ndeko na ngai mobali ya mibale o nga na landa bango tu bana poto o nga na landa oyo liboso Artlès Mbisi na exposaka famille na nga jamais na internet na exposaka bango te ndeko na ngai liboso so bato bayebaka te aza na poto ya mobali oyo akoma papa na biso Artlès Mbisi soki boyoka ntango abwaka na banzembo na nga tu Artlès Mbisi aza na 37 ans ndeko na ngai oyo mobali ya deuxième oyo nga na landa Hervé Mbisi Hervé aza na 35 ans ndeko na ngai oyo alanda ngai ngai apres oyo alanda ngai Morel Mbisi aza 29 ans aza abala asala mariage ya pipon avec Alliance Mwasne aza arabe que je respecte beaucoup ana bana misato lelo leki na nga oyo alanda nga leki na nga oyo ya 4e ya mobali ana 26 ans oyo ya dernier ya mobali na biso ya Mbisi oyo aclôtura famille Mbisi azana akokisi 19 ans année oyo akumbaka azana nyonso na 19 ans na respectaka mwana mobali nga afinga bana mibali te mais noko désiré na ofingo na mwa mukie na ofingo ozobenga ngai ozofinga ngai na Zandumba oncle désiré naloba ba gros mot te parce que nalobaka lisusu ba gros mot te nalobaka lisusu ba gros mot te c'est trop ekoma basse classe nakoma trop likolo po image na nga ekoma contrôler surveiller nalobaka bêtise te mais naotalisa yo nga na contre libala ya rute te nga nayebi manix avant rite nga nayebi manix ça fait 5 ans passés manix Timpuki nayebi 5 ans passés c'est pas d'aujourd'hui que nayebi ce qui manix na sali live na les news stars oui na Marie-Laure oui na sali live na ko oui et puis j'assume non surtout na lobby na wanga na ngote na banga te soki omoni ke yo olobi ko sala mbongo olobi ke osala mbongo yaka na Paris ya ko porter nga plainte émission eza na les news soki live eza na les news ba olongola ngote yaka na France ya ko porter nga plainte soko lingi pe o kana Londres na wana porter nga plainte convocation eye awala pesa adresse na nga na ko ya na Londres ozofinga ngai ozandumba na Zandumba te mwana na bina de rue ta Zandumba kindumba na ye ebimi na poasa akosaki bato na atitika mawa ke neti ye aza mwana mawa neti ye bayokele mawa neti ye alobaka mingi te orke mwana wana rita aza ndumba makasi abetaka biloko asese nana babali na ye nana dossier ya rite omoni no oncle soki oncle nabenga kutu oncle te soki désiré nana dossier ya mwana na bino rite naza la bouche internet nana dossier baye kopesa ngai ya mwana na bino rite nana bafoto nekuta mitakala nde naza boye ya rite na bino wana nana bafoto ya rite na bino wana soki rite misambo bafoto mibali batindeli nga mitakala mais nazo réserve nani nao préserve nani monoko na sote na wesa koloba te na préserve na koma mama na mwasi ya mokonzi mwasi ya boss na odose mais na lobby on a lobby na les news nga na fingaki rite te nga na yebi manix wana ça fait 5 ans passé soki 6 ans ou 7 ans tant nazaki na Congo mikili bokota na bemission na ngai ya libitana balonsa bemission na ngai ya sika bemission na ngai tana bandaki na Congo mikili na bandaki koboka manix boyebisaka soki ozoboka moto seke bowana relation na ye seke bosololaka soki boyebani je pense pas que okoboka moto na loyenge mais non il faut être bête jusqu'à ce point ou bien oboka moto na sentiment na niveau oyo ngai grâce Mbisi naza nango soki naboki moto seke nasolola na moto wana seke nayebi tobeta akati mais bokota na bemission na ngai na Congo mikili na bandaki koboka manix Timpuki wana manix kutu nani faire abuyembie nzembo wana ata faire kuta yembie te manix asu nzembo pa faire kala mingi te même pas 5 ans mais ngala banai ko boka manix faire nana yembie te
nga nayebi Manix kutu ya lelo te nayebi Manix kala nayebi Manix kala nayebi Manix kala eloko nini ya sika o Manix ozala nango nasutukela Manix nayokela soki Rite zuwa oncle soki oncle nga bengo oncle te soki kombo kimi désiré nga nayebi mibali oyo baleki Manix otelema te nayebi mibali oyo bana mbongo Manix otelema te nana dossier ya mwana na bino mibali oyo tu abimaka na bango na Kinshasa nanango naza na dossier ba message naza na ba photo nana ba message na ba photo ya mwana bino meti lelti siko nazoka yango na ntongo me yo obenga na 17h me naogarde nani maîtrise ndeza boye nasola na bamanager na ngai nasola na bato baodosie nga grâce dossier lelo grâce akoma kodosie grâce akala kasi natia deja na marke biwo bi ekoti nana bamessage ya mwana na bino na mibalo abimaka na bango na Kinshasa mwana wana Rite aza hypocrite botala niveau kutu mama abotie mama abotie akufi mwana wana aleli te aleli mama na ete mama ne abotika mwana moko so disons kaka Rite mais mama ne akufi na kosaki te eza vérité bolakisanga image kote mwana wana alela mama na ye moto abimiso na mokili oke Londres wana ye moto afuti billet atindo na Londres apesi amour affection alesi alati yo moto wana akufi bolakisanga image oyo mwana wana azolela mama na ye jamais alela mama na ye asala motima makasi mwana wana mwana akoza même ndoki même ifaza même akoza ndoki yo mama na okufi ozolela te kaka lunette oastar yo oastar batanga ba grâce mbisi na sexy batia bango na ba journal yo Rite batia yo desa na journal France se lobela yo France yebi yo ata na Londres wana batia yo desa na journal olenga desa na télévision ya mindele kuna na Londres se lobela yo na journal batia desa réplique no batia na journal balobela yo Rite misamo oyebani te soko oyebani pe basairwa eko e wana koyebana soko oyebani pe basairwa kanso oyebani esa koyebana te mete biso toyebani pe mindele ba ifoire poto na France tosa elobela biso toloba nini oya lobela nga na jaloux nga na oza jaloux ya Manix oya liboma yo Désiré oza liboma tu as un problème dans ta tête oyebi mibalo nga na yebi ngai grâce mbisi nakutana na bango kana ndengaki grâce mbisi na nga Manix aotelema na tete ndai maboko banque te Manix aotelema na wile toka te wile toka somelanga oji tete ya sika Manix aotelema na wile toka te natambola na oji tete mpo na wile toka Manix asali nini na vie ya Rite boyebisanga asali nini na vie ya Rite Manix aza na eloko te est-ce qu'il y a changer vie à Rite asombi jet Rite atambola na jet privé Rite basombi le jet basombi avion ana eloko te nakenda na Monaco nakenda okutana na Francine Mfempa na Monaco un millionnaire akabelanga 3000 euros nakenda na Monaco na basankara de kuta na banolitamu nakenda okuta na millionnaire azala na Monaco Francine Mfempa un millionnaire Timpuki aotelema te Timpuki atambola na voiture nini boyebisanga Timpuki atambola na voiture nini c'est un débrouillard comme nous c'est un débrouillard comme moi et après le 8 vient le azo débrouiller vie na ye azo luka vie na ye aza na qui cherche et puis nalobaki yango na nko Manix azalaka shida nanga azali kutu mobali nanga te na banozwa ebale nazwa Manix bale shida cop
na banayi ko utiliser kaka so alingi nake Belgique afuteli nga billet na hôtel apesi nga argent de poche nazwa ye jamais mobali na considérer ete parce qu'il est même pas beau. Il est même pas beau. Nazwa Manix lokola shida shida elingi loba mushina nazwa ye shida cop nazwa ete ona considérer mobali et puis aboya nga te nga moto na boya ye no Désiré ngam na boya ye na kangai na ba message ya ba journaliste ya Kinshasa na mona ye moins sérieux na mona ki aza sérieux te ata moke na mona ki aza sérieux te aza moto okoki aza genre bato asangisa alingi trop kosangisa mélanger sangisa non moi tu peux pas me mélanger. Nayebi Gay Mamadou la bière de luxe boss Gay Mamadou la bière de luxe mutakabela ngaka ba mbongo ebele Gay Mamadou la bière de luxe nga sola na bata pampamba te na boka ka bata pampamba te bota be miso na nga bota la banze boyo ka banze mbona ngai bota la ba video na nga na boka ka bata pamba te na boka ka bata pamba te na boka ka bata ba millionnaire kaka na boka bata pamba te bota la ba boyo ka banze mbona nga boyo ka na boka ka tete ndai maboko bank ndoi motema ya Rachel Futa waza ndoi ya mwana nanga ya wile toka Gay Mamadou la bière de luxe tosuka na ba 3 boss o nga nazana bango 3 boss na musala na nga kaka ya ki grâce mbisi Désiré na kutana na ba prêtre ba millionnaire na ba relation na carnet d'adresse côté wana na pesa nzambe merci na lala kanzala te pona na carnet d'adresse au moins le téléphone na carnet d'adresse na carnet d'adresse la salle émission dans les news et ça oui non et le moitié ça kuna j'assume mes propos na bangata yo bina na bien Manix but ba kanza na bien nzambe botala boswa numéro na ye ya Désiré bozela na pesa bino numéro na ye bozela numéro na ye boswa numéro na ye bonsoir voilà na pesa ngona internet na nko numéro na nko na pesa ngona nko ngana sala anniversaire mwana na ngana Paris et tout ça nazwa sala presque 3000 €. Nazwa sala na Paris na sala mwana nga 1 an la fête là 1 an na dépensé plus de 10 000 € pour l'anniversaire à mwana na nga na ko souti la Manix te na sala anniversaire na kati à Paris pour la mwana na nga na dépensé plus de 10 000 €. Na so sala plus de 3 000 €. Ba sécurité na bengi sa ba décoratrice na ba Londres ba yaka Paris. Na so ba décoratrice na Paris. Faites moko kaka na so 2 décoratrices. Ngai nde na souti la Manix. Ngamo na yebi ko sa ngamo na maman responsable. Na sala la bana anniversaire. Mon anniversaire, pas mère responsable. Na fandaka na Paris. Na fandaka na banlieue te. Désiré tout na bata Paris ba yebisa yo. Tout na batanda congolais. Grâce mbisi wana fanda wapi. Na fandaka na quartier ba bourgeoisie na Paris. Côté vie eza cher. Carrefour ezate. Et pas na biso na Paris Carrefour ezate. Ka monoprix kaka biloko cher. Biloko eza cher na Paris. Toboya banlieue. Kuna bata pasi bafana na banlieue, bata pasi. Ba Carrefour a minene bazana ngotala ba Carrefour a minene.
biloko moins cher moto okota na 30 na 30 euros na Carrefour obima tala biloko ebele na Carrefour mais biso à Paris kotaka na 30 euros na Monoprix na biso obima kana biloko bisato na 30 euros. Et Désiré na fandaka na Paris na kumbaka BMW Z4 nga na fille ya piéton tété na fille ya makoloté na tambolaka na mutuka na sombaka essence tous les jours na sala entretien tous les jours na voiture nanga. Et si quand la fandaka na futaka 800 euros par mois et si quand la fandaka so aide à l'état exact 800 euros par mois na muta pasi te na muta pasi te Désiré yo na Londres wana Désiré ofanda na banlieue na biso bato bafanda na Londres wana na centre ville lokola biso tofanda na Paris tofanda kala mindele kaka tosola kala mindele lelo na comment le ba français bien na fandi pe na se tenir pe na lobby français bien moi na za entouré kala mindele éducation bien pas de lingala na ndako. Eh Désiré nga na salela mwana na anniversaire na dépensa plus de 10 000 euros na Paris est tout ça. Ma maman mususu ko yo ko Désiré rite bana botama basi ba salela déjà anniversaire rite depuis à botama ba salela déjà anniversaire na tuni bino rite wana basi ba salela déjà anniversaire basi le pe sala basi pe nenga ba nga na sala na Paris ye rite wana basi ba salela déjà anniversaire ayebi nde ba sala ba to anniversaire na Désiré au fin nga la muta pasité na muta pasité na kumba ka BMW apa solo ba otambla ka makolo na seki ngai star na tambla la makolo yo mona star tambla makolo yo moni star tambla makolo star tambla makolo banda mokoni na tambla ka mutuka na Paris nga na tambla ka mutuka en plein Paris. Désiré na fanda na Paris yo na Londres na fanda na banlieue côté bata passe bata nzala yaka na Paris otuna bato batuna grâce mbiso wana tambola avec la voiture ba yebso oui atambola na BMW Z4 cabriolet congolais c'est vraiment ko tazana ngoi azaka yemo ko azana ngo na kata Paris na mille congolais tuna bato grâce mbiso wana fanda ka wapi ba yebso te ya fanda na quartier bourgeois côté mindele ka bafandaka côté batambongo kuna ka foza na mbongo Paris na fana na Paris na fana na banlieue te côté batapasi bafandaka ngala mutapasi te na solana ba millionnaire tala kana sala fête mwana na ngai une année à fête mwana na ngai en plein Paris na zole maman na salle net na filme na zole ba décoratrice ba uta ba Londres mususu na France na zole ba da sécurité na kati ya salle moi motasa mobulu ezalaki te Désiré na fandaka na Paris na kumbaka mutuka na kumbaka car na kotaka métro te na kotaka métro te na futelaka ndako 800 euros Désiré na dossier na bino côté yo fandaka futaka 200 euros ngai côté na fandaka Désiré na leki yo na charge na futaka 800 euros et si quand na fandaka par mois 800 en plein Paris na fandaka kana mindele awa bazayiro bazate et si quand na fandaka bazayiro bazate ba okota te ba oya pété ko eza côté na bango te niveau na bango pété et si quand na fandaka zayiro oya te Désiré oyebinga te côté na fandaka tala kaka studio à Pamba kaka côté na fandaka studio à Pamba mais la foutaka 800 en plein Paris na Paris banda kwa cher na banlieue banda kwa minene salité solo ba musique na ba cafard banda kwa minene ba 200 euros 300 euros na Paris nda kwa 200 euros exacté na kwa 300 euros na Paris exacté banda kwa banja partir ba 1000 au moins na studio à Pamba 1000 euros
topona vie à lix tofanda na Paris. La vie c'est un choix. La vie c'est un choix. Je préfère Nafanda, je préfère qualité que quantité. Mais tu fais la qualité na Paris. Tu bimela na Paris. Tu fais la musique te côté train ici là. Ah on a biso na Paris. Métro ici là raté. 24 sur 24 métro et ça vie et ça. Tozo vivre, tozo dondo na Paris. Ah on métro ici là raté, train ici là raté. Pour toi bata mongo na Paris, toi ba parisien. Ba tu ba fana na banlieue ba parisien te. Ba bata mboka. Eh Désiré, yo fana na banlieue na Londres. Na so na ye Londres na fana na banlieue te. Na fana so na ye Londres na fana na banlieue te. Déjà tout na bate ba yebi so grâce mbizo na mystique na kumbaka. Na tambla makolo te, tu t'es trompé. Détrompe-toi papa. Na salela moi na anniversaire na Paris, na dépensé plus de 10 000 euros. Eh Pona yebi batambongo na solo na ba game Mamadou la bière de luxe. Motambongo. A tele mana